Liwa ya ndeko na biso Flore, bato baomemango na bafacette ebele, parce que biso ezalaka kaka so moto akufi, poisonnement, soit babwakeli maladi. Babwakeli maladi, ezalaka bongo. Ekoma bongo, bamusicien, bajournaliste, bacomédien, so moto akufi, batunaka raison ya liwa te. Ezalaka azali na guerre na mutu boye, mutu boye nde asalaki yo mabe. oyebi Wana kaka bato oyo bacélèbre, so bakufi, ndenge esalema, parce que ntango tokende na cinquantenaire, bato baotuna, toyaki tellement ebele na bacomédien, bayaki na bamusicien, bazotuna akufi na nini. Yaya, yaya, tokondani bana. Acte wana ya komona Ferre ya kosenga mama Denise mbongo, oyebi ke bacritiquer Ferre plus. Si. Est ce que oyebi ke bacritiquer Ferre, bacritiquer Ferre makasi? Acte wana ya kosenga mbongo, moi je voyais ça, c'est comme si bato bamontaki yango, mais j'ai vu les images. J'ai dit, yango nayebisa yo. Namona aza na stade. Nayebisi yo. Nayokaki yango. Papa, un artiste musicien, c'est un éducateur de des masses. Ntango Ferre Gola, bato na ye baoyebi ke baoloba ke concert wana Showbuzz ezalaki concert moko ezalaki annoncé depuis longtemps. Au moins il fallait tozwa extrait, parce que na omona Fally akomotambola na professionnalisme na page ya Fally partout azolekana, même ata na a na stade municipal, asalaka mwa condensé. Moyebi condensé? Osangisi mwa batemps Asangisi fort. Batemps fort apesi otie yango. mpona bato bamona ke l'événement a été passé, l'événement a été lieu, baloba bongo, a eu lieu. A eu lieu. Mais maintenant, chez Ferre Gola, pour Showbuzz, il n'y a pas l'explication. Il n'y a pas l'explication. Explication ni baopesa biso. Mais quand on parle de sondage, otuni ngai makambu ya week-end, Fally s'est produit libanda ya mboka, Ferre Gola s'est produit ici en République démocratique du Congo, si précisément na ville ya Kinshasa. Pour dire que moto amené na sondage, c'est Fally. Fally, concert na ye impeccable, communion avec public, public eyemba banzembo na ye, on a vu le plein dans le stade. Ce que oyebisanga so, si je dis ceci, je suis un warrior. Non. Vous êtes nombreux, mesdames et messieurs, bolanda biso en direct na Concept Tac TV, votre chaîne d'actualité. Merci na confiance, bozala lango. Et surtout pas dans Alex Ngandou, moi na Moulouba, les Benjamin de la presse, moi na ba autrement dit moi na Nzambe, votre domestique nazala toujours na pour nous recevoir nos boulot. Merci na batutu botala biso. Yo mto s'abonner te, olanda biso kene place bakomi s'abonner wana, fini et fongoli cloche ya notification po ozalaka toujours à la page au mois, puis tokotelaka bino ba vidéo na Concept Tac TV. Encore merci à Merdi Kaimbe qui est derrière la caméra. Merci na espace kitoko, toza bongo na centre ville na Bandalungwa, précisément espace Connexion Kinshasa Brazzaville et pas tonton Smith Mobimba boza wana. Merci infiniment à président Jacques Depuis Evry, Hollande Biso, le rassembleur de tous les Congolais. Un grand merci à mon vieux Patrick Trifazé depuis Shine, aotala biso. Namoni bongo mon vieux Flery Kombo na kati ya chaîne wana, olanda biso. Namoni Olivier Nzingiti, le pauvre de la ville, moto moko bien toujours à la recherche du trésor, le jeune boss, le fils du pays, Apa Chamou, mpe mwana mama Linda. Pourquoi pas to continuer toujours kolela mama na biso na famille Bosei oyo wapi auta kotika biso. Ntango ekokundama déjà bongo le 11 10e mois awa na cimetière ya lieu saint. Donc nos sincères condoléances na Blaise Bosei oyo wapi a perdre mama na ye na kati ya lieu saint kuna na niveau ya France. Na batake bocomprendre, toza bongo na parallelo Pegi Titan France 24, ye naza invité, tomeka kosoane par rapport à baactualité. Merdi Kayembe, so toi même langage fongolanga, nazwaka déjà invité parallelo Pegi Titan, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, mwana suka. Omibengaka bongo. Na mpe mwana suka. Ouais, mwana natikela suka. Boki mokolo. Ouais, je dis un grand merci à ma fidèle internaute tout bolanda biso partout dans le monde. D'abord, je tiens à remercier bato nyonso ba soutenir biso et pour dire que toza na commune ya Bandalungwa, parce que eza commune mon maire, bato bautaka bapoto, bayaka bavisitaka commune oyo, parce que so oza na besoin lia taba, omela mwa moko, oyaka na Bandal. Donc espace eza se moko na kati ya Bandal, espace Connexion Kinshasa Brazzaville, parce que eza bato ebele bazala bamoura ngok, mais faut azwa ngok, faut akeka Braza, mais na Kinshasa, na bana poto tout bokoya awa na octobre, na novembre, na décembre. Boyeba ke espace eza kaka se moko mpo nomela baproduit ya Brazzaville, surtout bière lokola ngok ezotekama awa epa tonton Smith. Donc moto moko bien. Je dis aussi un grand merci à Charlie Boutique, Charlie Lobolo, osombi na palin ti lelo tozalaka propre boye, c'est grâce à lui depuis Galatasaray na Istanbul. Un grand merci aussi à mon papa Kadete Kasala et à Bibi Chegatera azala na Paris. Merci aussi na Patuka Pangala bavaleur ya Bibi, ya mère na biso Suzuki Kutiki, et pourquoi pas aussi na Karine Biasaka Motema, Raoul Etono. Merci aussi na yo, merci na bato tout vraiment bolanda biso. On est ici pour communiquer, informer, puis on est ici pour réfléchir. Biso toza bazoba te, parce que komaka bosala analyse. Journaliste zoba, moto oyo mpe aosala, moto oyo mpe aza intervenant, ye mpe zoba. Donc yeba ke bato baotala bino kaka, bakoseka na bango kaka, mpe bato baotala bino baa bazoba. Mais ici, on réfléchit au moins avant de dire. Sisi nalobi boye, naye ne pas tonton Smith, taka paysage, connexion Kinshasa Brazzaville esalema te. Tomonaka babar na biso taka ya Bacongolais. Momoni kebe moto auti ngambu, nga mpe na moto ya ngambu, naa moto ya ngambu. So na bino atangelo mboka na biso, peut-être moso koyeba te, moto akoyebaka ezalaka tonton Smith. Donc toza tous les deux côtés, biso nyonso toka mboka moko. Donc awa, je pense que tokosolola mpona nayebisa yo mboka na biso eza Kintele. Soki bato baolanda biso bayebi mboka na biso, donc na côté kuna naza moto ya mokongo, côté kuna koto na moluba. Donc connexion wana, Kinshasa connexion yango wana. Merci à toi. Voilà, merci beaucoup, Peggy Tita. Lelo tolela ndeko na biso Flore Makinisi oyo totika biso. Liwana ekutaki wapi? D'abord, j'étais avec ma consoeur La Perle chez moi à la maison. C'était à 7h du matin. Avec otalanga yoyebi kaka biso toya bato tosalela réseaux sociaux, parce que nga nazalaka 24 heures sur 24 na réseaux sociaux. Naye kotala ndeko na nga Carmel Odia que je sali, namoni apublie Flore Makinisi. Oh, naleli, Flore Makinisi akufi. Ah mama, nalobi Nzambe, nayebisi La Perle, on doit faire vite, toluka tobenga nanu toyeba. Naye kobenga Fivette Mayamba, parce que yo oyebi ke nga naza parmi bayoutubeur oyo basala lelo nzela. Lelo bave na biso banati lokole, barespecte biso, banofinga biso bazoba, bakota na internet, bapapi mboma, bato ebele, parce que ezalaki mosala moko boye, bazofinga biso kuna baillettré. Ezaka soki moto obimi, soki obimi papa, comme moi là, je suis là, je suis licencié en communication sociale à l'IFASIC, c'est pas donné à n'importe qui. Mais nayebana na YouTube, parce que nakoka na nga teva Kinshasa te, faut pesa nsima, faut banosola na directeur bien. Nazalaka temporaire, mais na 5 ans nasali na internet, na lelo marque déposé. Oza comprendre, ya lokola baflore. Flore vraiment, mpe à son âme, Makinisi aza youtubeuse, parce que bato ebele bakoma babenga biso bajournaliste, bachroniqueur, biso kaka te. Omoni tunanga nini, moto abenga biso chronifoiti, lelo asuka wapi? Lelo ozomona azotepa, aotepa musique na esimba te. Esimba te. Donc on est de communicateurs, on est là pour communiquer, informer. Omoni lelo bakoma kominimize biso. Omoni YouTube eza moyen moko kutu vitesse oyo ekopesa bainformation. Oyebi ke ngai na bato bazala na Poto, aopesanga information ya Kinshasa. Grâce yango moto efungoli bahorizon. Ozo comprendre, mpona oyeba makambo ezolekana na mboka, peut-être yo koza oza na mboka, mais moto aza libanda azoinforme grâce à internet. Donc mpona koloba makambo ya Flore Makinisi, c'est youtubeuse, aza youtubeuse, chroniqueuse, asala mpe théâtre, aza artiste, mais au moins ayebani mingi côté YouTube. Ouais, côté YouTube. Donc liwa ya Flore eza mwa pasi. Lelo toza na mawa parce que bakomi kofinga biso. Tokende malembe malembe, tokende malembe lembe, ongi opumbwe mbala moko. Malembe fo na pumbwe mpo na pole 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 pole, dose dose, toke malembe malembe. Koyoka sikoyo Flore Makinisi akufi, ntango obengi Fiviance aconfirme, osalaki yo nde nini, réaction? Esalenga bien te. Babi bazali na hôpital ya Mabanga, et puis ya Mabanga bakendaki Cinquantenaire directement. Tellement nazalaka na baambulant na nga, nabengi na bi te La Perle, yo kota nanu, kota nanu kuna na Cinquantenaire. Après Cinquantenaire, ntango naye kobenga ndeko na nga La Perle, esinga non, toza na Palin. Naye koya mpe chez bango, naye chez bango, nakuti bafivette Mayamba. Je pense que bavideo na ngai ecircule nene, naobwakama na mabele, bato mosusu banda obule. Moi, je peux pas créer du buzz na lisolo ya liwa, c'est impossible, parce que si nayebana neti nga Pegi Tito, na créer buzz mpo na makambo ya Flore, pourquoi na créer buzz? Mpo na nini na créer buzz te na makambo ya Flore? Eza impossible, parce que mosala onga nasali na YouTube, papa, j'ai fait plus ou moins 146 000 émissions na 5 ans. En plus, je suis parmi bachroniqueur lelo bapesa nzela. Lelo ozomona bayoutubeurs bakomi ebele, bayoutubeur bakomi ebele, mututu média en ligne. Ozo comprendre, donc nakosala buzz te. Nasala babuzz na lemba, mais lisolo ya liwa ya ndeko na biso ya mwasi oyo akufi brusquement, biso ku tozalaki ka informé, bayesi biso azalaki na coma. Bato mosusu bakomoyebisa biso azalaki na guerre na Magali Kongolo avant. E toyebi ka makambo na biso ndenge elekaka. Tomoni mpe Mura kuna ndenge akendaki, soki azalaka na clandestine, soki azalaka wapi, toyebi te. Omoni, au moins tuna koseka te. Nangi naloba eloko moko, mosala azoba ezalaka te. Neti nga na opesaka exemple, tonton Smith a Brazzavillois, maye kosala staff na Kinshasa. Obenge mosala zoba to obenge patron zoba, azoluka survie na ye, aoluka koma kovivre. Omoni ye lokola cope eponaka place te. Soki omoni mutu aosala cope, aopona place, seke aza faux professionnel. Un vrai professionnel azanga situation te. Eya lokola biso tokufelaka, tozalaka mpe na bamatanga, tozalaka mpe na bafeti, tozalaka mpe na makambo ebele. Donc c'est un peu ça, parce que ntango otala ndeko mwasi lelo aye ngambe, vrai chéri akufi, pourquoi pas te yo mpe lobi mpe? Nzela eza nzela na biso nyonso. Mais nous le Congolais, place ya matanga ekoma place ya critique, ekoma place azalaki na mobali kingani. Namoni yango mpo bayoutubeur ndenge bazotonga. Tikanga naloba, otuni ngai, nga na oloba. Omoni nga, je suis mieux placé de dire cette affaire. Mpo ya nini? Naza parmi bavoix autorisé ya YouTube. Yango napesi oka exemple, basérie banati lokolo baofinga biso, bapeti wana bazoba, mosala nini ye bato ya bainternet. Biso banda koboya biso na baconférence de presse, toi tu sais pas. Si, si. Lelo banda koboya biso, mais nga mutu nafanda nayebisa bavieux na bapapi Mbema bokorejoindre biso. Lelo bavieux wana, neti jour wana nakei epai toto weekend, émission eleki en direct, mazowelela ntango esili, azowelela: "Papa, tu regardes pas l'heure, tu dois mettre ça sur YouTube, tu dois mettre ça en ligne." J'ai dit: "Ah, voilà." Omoni biso na ngai na mibenga, voilà lutte tozalaki nango, on est des combattants. Ngai nde ngai na mibengaka Mandela. Naza Mandela lelo, ozo comprendre, naza Mandela. Bon, pour dire que liwa ya ndeko na biso Flore, bato baomemango na bafacette ebele, parce que biso ezalaka kaka so moto akufi, poisonnement, soit babwakeli. Babwakeli maladi, ezalaka bongo. Ekoma bongo, bamusicien, bajournaliste, bacomédien, so moto akufi, batunaka raison ya liwa te. Ezalaka azali na guerre na mutu boye, mutu boye nde asalaki mabe. Oyebi kaka bato oyo bacélèbre so bakufi ndenge esalema, parce que ntango tokende na cinquantenaire, bato baotuna, toyaki tellement ebele na bacomédien, bayaki na bamusicien, bazotuna akufi na nini, aza nani. Ozo comprendre, Alex Ngano? Donc pour dire que moto asepelaka na liwa aza ndoki. Parce que so otali, baplupart bacamarade na ye, ezali bacamarade na ye, eza bajael Show, Ekiri Ndika. Oui, bon, bato Ekiri Ndika. Ekiri Ndika basoutenir mpe baartiste ebele, ozo comprendre? Donc ndeko Flore so lelo akufi, akei, je pense que moi je dirais que apema na kimia, parce que azalaki fille moko boye aclashela motu te, aza fille moko boye afinga artiste musicien moko te, aza fille moko boye alingaka polémique te, ayebaka d'abord kofanda na bato. Sikoyo lelo baretombe na biso bayoutubeur, naomona on dirait nge ezongela mowei, parce que bato bake kosenga, tokosenga lisungi. Papa, il faut dire, toloba vérité. Lelo mosala oyo tosalaka, basalaire na biso ezalaka ba 100 $, hein. Bato babulaka, on dirait que non, motu so azolekana na YouTube, au moins bato oyo bakóma na bacope na bango, basalaka, bakota na bacope mosusu. Mpo avie nanga doli makambo, ayebi makambo na oloba. Bato mosusu bakotaka, bakota na bacope na bango, aza na ye youtubeur, asalaka nde makambo na ye kitoko, mais aa na bacope na ye ya cc e mosusu babetaki na fwengenge e mosusu. Oh papa, so omoni moto, parce que na YouTube ata moto aza na chaîne, papa, motu moko akosomba mutuka 5000 to ya 3000 $, akosi yo. Loba au moins oza na sponsor moko boye otalemaka, tu as les sponsors, basponsor ya minene, il peut te payer de 3000 parce que oza na audimat. Oza na audimat. Mais kaka boye, papa, chaîne moko te ya Kinshasa awa, ezala fimbu na fimbu, ezala elenge ya Congo, jamais basikola bamisa 10 000 $ na YouTube. Aza te. Mais aujourd'hui ozomona un peu journaliste lelo, aujourd'hui ozomona journaliste moko aza wana, ana mutuka lokola Gabi Tshisekedi. Omona journaliste aya na palin kitoko, confort, tout na palin. Cet argent là, ça vient d'où? Peut-être kaka nde oloba basponsor wana to barelation moko, motu moko asepelaki. Kasi wana alobi ke bacadeau, c'est différent na oyo yo oyo revenir okota. Moi, si je prends de cadeau, nazwa mpe bacadeau, eza plus que ozo comprendre, parce que lelo fo oyeba ke biso na YouTube toa na centre d'intérêt moko. Centre d'intérêt na biso obi ezalaka nini? Ezalaka bavue. Omoni, centre d'intérêt na biso eza bavue, mais biso mingimingi tobikanaka. Na mbota likaso. Oyebi, ah te, Titan, tu fais ton boulot très bien, tu parles bien. Ah, émission osalaki, ah, je t'encourage. Tu prends même 50 dollars, tu prends même 100 dollars. Mais le revenu, parce que biso mpe banini, tosala na bachaîne ya bato, même na bato yango mpe, bato wana mosusu babimisaka bambongo na bango bapoche mpona bapesa biso, parce que lelo YouTube ekomi saturé. Lelo bakosa yo te, papa, tout le monde, il est sur YouTube. Na nzinzi aa na YouTube, ozo comprendre? Bato tout baa na kati ya YouTube. Il faut dire la vérité, il faut kozala clair. Voilà, Peggy Titanga, nalinga topusanaka, il faut kozala clair. Tomoni bandeko nde basalaki émission, parce que ngai azalaki wana te, nde basalaki émission mpona kosenga aide gouvernement mpe tala, parce que gouvernement mpe efetela babiso bachroniqueur en ligne. Bandeko nde basalaki, tomoni bacritique ye, bozalaka baorgueil wana, bino na eloko te, babiloko ebele ebele kokuba momo. Tomona na groupe nde bandeko bayoutubeur, bachroniqueuse baotangisa mbongo mpona kokunda ndeko na biso Flore, mais critique ye makasi mpona kofinga bayoutubeuse na bayoutubeur. Est ce que towana droit te, gouvernement mpe? Ngai na yo nalobi, ngai na yo na nayebani koleka Edingwe. Yo oyebani koleka Edingwe, yo oyebani eleka Edingwe, mais Edingwe moto na ngenga abimisa bato michopo, aza na cancer na hôpital, aosenga aide ya papa Sasu. Sikoyo mutu lokola Flore Makinisi aza ne simple chroniqueuse. Biso bandeko na ye, talaka liwa so eye brusque, biso bandeko na ye tomoni ke toza na besoin tokunda ndeko na biso na honneur. Toa quatrième pouvoir, mpo boyeba yango, parce que lelo moto bato bakomi osakana na métier oyo ya biso. Mais non, soki biso lelo tosala baorgueil na biso, toza bato normalement, toza bato, mais pourquoi pas toluka aide? Parce que tolingi tokunda ndeko na biso na honneur. On a demandé l'aide na baautorité na mboka, parce que lelo makambo nyonso, ça se passe à l'internet. Si. Même mokonzi ya mboka autaki koloba yango dernièrement, alobi ngai il y aura 50% ya makambo na ngai ekolekana na internet, mpo na bato bamona nga partout dans le monde ndenge makambo ezokende. Le président de la République reconnaît aujourd'hui le média en ligne. Ebongo soki toye, tosengi aide na mama Denise Nyakero, tosengi aide na bamécène oyo tobwakaka ya lokola ngai nazwi problème, tonton Smith atiki ngai, je fais sa promotion. Yo ya osenga te, oloba teke etala na omona ona Titan eto Titan na pasi. C'est comme nous, on a demandé teke na bato ya pamba pamba oyo lelo bato bongi bocritiquer biso. On a demandé na bato oyo tosepelisaka, na bato oyo bamécène oyo mpe lelo lo comprendre, oyo mpe lelo batalaka biso YouTube. Ozo comprendre? Même de pasteur, on a demandé, même na bapasteur Walesa, na bapasteur Emmanuel Dodi, tosengi même na baartiste ya musicien lokola babina file, baibrator piana, tout le monde, parce que biso mingimingi base na biso ezalaka d'abord culture, musique. Ozo comprendre? Si. Yango omoni ke tellement Flore Mekinisi aza chroniqueur culturel, aza chronique, aza journaliste politique te, ya média en ligne te. Ozo comprendre? Mais aza chroniqueur culturel na média en ligne, donc c'est une youtubeuse. Il faut mpe bolobaka yango, parce que lelo ekoma lokola nature na biso, bokoma onéglige yango. Toza bayoutubeur bien sûr, mais na kati ya YouTube, tellement bandeko na biso bamema makambo mabe trop, kilesibienne kaka bango, bakipede kaka bango, baorgueil kolakisaka bambongo kaka bango. Mais voilà le retombé. C'est pour cela je dis, moi je suis contre bato bazofinga mowei, parce qu'il faut respecter les morts. Soki comportement na biso bandeko ya Flore, tose comportaki mabe, mais fallait bazela yango, efallait pas baloba yango sikoyo, parce que eza na bato mpe batie bambongo ya bien, lokola balekecu bapesi ba 200 dollars, baodile manzaka baya bayoutubeuse ba 200. Tolingi ke tokunda ndeko na biso na honneur, tellement toyebani na bamécène, toyebani na bato ya mbongo, parce que soki otali biso bachroniqueur internet, toza na relation makasi koleka même bajournaliste local. Est ce que oyebi yango? Toza na relation, parce que toza na vitesse ya 4G, 5G, tokoma même na 10G. Voilà, Peggy Tito, lobaki awa matanga eza place osala buzz te, mais tomoni ndeko na biso Bogard de la presse asali émission pour dire par rapport à liwa ya Flore. Abi ke Flore abando abima na musicien moko ya Fally na nkombo ya Mani. Abi faut bafamille etala bien, parce que bagogoli ere ogogola. Mais ce sont de retombées oyo lelo bato bakoma okritike biso, parce que ntango biso nyonso toya tolela mongwei, mutu na mutu azocontinue kaka koyoka mawa te, parce que fallait le Bogard de la presse ayoka mawa. Mpo na ngai naokondamne acte wana. Nazokondamne yango etant que ngai Peggy Tita na banda boulot oyo liboso ya le Bogard, mpe nasala succès liboso ya le Bogard. A camarade na nga, c'est un frère à moi, mais na badésordre oyo toomema na organe na biso ya média en ligne, yango ozomona lelo tozozala soupçonné na makambo ya mabe, na bacalomnie, na bainsulte, ozo comprendre, na bajalousie. Parce que soki ndeko na biso Flore abandaki kobima na artiste musicien ya Fally Ipupa, c'est sa vie privée. Biso moko kaka tobimisaka bavie privée ya bato yango. Voilà notre éducation lelo eza na poisa. Ngai na condamné ndeko na ngai Bogard de la presse. Peut-être bato oyo balobi makambo wana ke toza totiaka baorgueil oyo boye boye, tala tokunda ndeko na biso ntango toye kosenga aide, c'est ça baretombe. Il fallait pas na temps oyo aloba yango, parce que Flore, omoni na famille na ye bato babundi mpo omona ke l'être humain, c'est un être cher. Motu soki azotambola, opema, il faut korespecte ye. Ta lelo aza mowei, ta lelo bandeko ne bamoni ke bazangi être cher na famille. Ngai na okamwa makambo yango ekóma Bagaulois na Bagauloise, bokomaka makambo ya baliwa. So omoni makambo ya liwa boye, so omoni makambo ya liwa oyo aliaki oyo boye, oyo aliaki boye mpona asala succès. Mais biso tolingi te tolela Flore na kimia. Makambo ya Bagaulois na bawarrior etali biso te, parce que Flore, ndenge azalaki wana, moi j'ai fait des émissions avec elle, c'est ma consœur d'abord. Elle était jamais na parti pris artiste musicien moko. Yango na biso atikala kofinga ni Ferre ni Fally ni mutu. Ntango bango bazoyaka mpona balobaka babiloko ya boye, ozomona ke ezolukela biso problème, parce que même bawarrior bakoki kosoutenir biso, même Bagaulois, même voir baspiritas. Taka président Bina Filet, je dis merci, a publié photo na Flore Makinisi. Asali répétition moko spéciale pour nous rendre hommage na Flore Makinisi. Voilà ce que moi je vais chez les artistes musiciens. Biso tocontribue makasi na bamusicien nyonso bauti obima na décennie oyo. Est ce que oyebi yango? Si. Tocontribue makasi média en ligne. Yango omoni mutu to akomaka réseaux sociaux, réseaux sociaux, réseaux sociaux. Mpo na nga, moko atombolo, c'est pas le moment. Nga nayebi soki tant que doyen, vraiment makambo na bino, so boza na problème na bawarrior a toa na matanga oyo toolela a chroniqueuse, a youtubeuse, ekomi okota mabe déjà par rapport ya émission osalaki yango. Omoni retombe oyo toza na besoin ya apport ya motu nyonso awa. S'il vous plaît, mon frère, tosalaka na biso babuzz, mais au moins tozalaka moins oyo balobaka na respect ya bamort. To na respect ya bamort te. Est ce que nakoba te moko atombo neti nga Pegi Tito, oleki nga na oloba nazofashelo na caméra, parce que oza camarade na nga, oza frère na nga, oza ndeko na nga. Nasiliki. Ah bon? Nasiliki parce que ero na minute oyo ve na biso Jadi Leteta akopesa mpe 10 000 $. Mama Denis, mama Denis Nyako akopesa. Toza na bahonorable Titan Kalonge Eden bakopesa. Mais ntango bazomonaka nous le même bamême chroniqueur tozosalaka baémission mpona tokritikaka, bamonaka toza na mawa te, toza na mawa te. Tozala na mawa neti ngai naa na mawa ya grave, parce que nafandi na Flore, ça fait plus ou moins de 10 ans. Parce que naa na 7 ans na internet, 7 ans na internet depuis 2017. Oza comprendre? Aza sœur na biso, famille toyebi bafamille na biso, bafamille na biso baafricain. Yo oyebi kaka famille na biso baafricain. Mpe en plus biso moto tozwaki matanga wana na mabanga, parce que famille azali na possibilité te ya kotoloba vérité. Siko bamuku atombolo bango, Ferre Gola akundela biso Flore, kasi te Ferre akundela biso Flore, abimisa mbongo babengaki Jésus de Nies, papa mapango, akundela biso Flore. Papa, je dois me fâcher contre ça, contre ça. Il faut nasilika, parce que Flore akufi na baétat moko critique, azalaki na hôpital ya mabanga, na morgue ya mabanga. Ozo comprendre? Na mort ya mabanga, mais toye na ye na cinquantenaire. Ntango biso tozoluka bato, il fallait bamuku atomboyesa biso te. Nakoyebisa Jésus de Nuance akobimisa 5 000, 10 000 $, parce que ye mpe naza na video oyo apesi message na Chiluba, naopesa yango. Oyo apesi message na Chiluba, naza nango. Et pourquoi so ayebaki ke azokotisa buzz na makambo oyo, il fallait dire na Ferre Gola, papa Hervé. Est ce que oyebi ke bandeko na biso ya Brazzaville, Basegra Carle batini bambongo, ba nani, Dudu Comp atini mbongo, Roga Roga atini mbongo? Mpo na nini? Bayebi force puissance na biso. Omoni te lelo bandeko na biso ya Braza mpe na YouTube batelemi. Omoni bamuzeki Ndingu de Braza te, Batitan de Braza, Bamathieu de Braza babima. Ozo comprendre? Donc il faut tolobaka vérité, mon frère. Ferre Gola, ndenge bato barejete biso, babike tozalaka fier. Moko atombolo, moto aza auteur de base ya makambo oyo nyonso oyo aye kocréer polémique na minute oyo. Ndeko na biso Flore azalaki ni Gaulois ni warrior. Casquette na ye oyo toolobela eza chroniqueuse. Sikoyo tendance. Sans tendance, bakomi kofinga biso. Papa, tozalaka biso bato bafier. Bato ebele ozomona wana aleka na YouTube, tala place alala. Bato ebele wana bagangaka neti lapele tosekisanga. E chef, namoni wike e YouTube ebomba makambo fio kaka nde moto aleka na komona tolo ezika boye, oka ye tolo bombe boye, atiki koloba. Bato ebele bafane, basere ebele mpe bafane, aleka na YouTube afane. Mais yo omoni kaka so atieka fond de teint, mais zwa ye en live. Papa, tobongisa vie na biso. Nzambe moto ayebi lobi na biso. Omoni, mutu nyonso akokufa, eza nzela na biso nyonso. Flore ake na manière oyo akei, ekozala mpe Alex Ngando okende na manière na yo, nga mpe Pegi Tita na okende na ndenge na nga. Donc nzela ya liwa eza nzela moko te bakangela yango porte, parce que eza porte eza ouvert à tout le monde. Donc mpo na ngai, mon frère Moko Atombolo, nakoki kogangela yo te parce que ozopartage mawa na biso, mais au moins tozela matanga ya Flore eleka. Po tozongela badélire na biso. Guerre na bino na Bagaulois e na Bawarion ekozonga après, mais cette fois-ci ezala na attitude. Mutu so amoni que oza na attitude ya matanga, alobaki tu es un intellectuel. Mais ntango baomona biso kaka towana matanga, ndeko na biso aza na morgue, biso toya koswana, est-ce moto alinga aide biso? Voilà la plus forte raison yango omoni bato bacritiquer biso par rapport ya video na biso. Tosengaki aide na bamécène, na bato oyo batalaka biso, batindela biso quelque chose po atokunda ndeko na biso avec honneur. Voilà, merci beaucoup Peggy Titan. Le parallèle tozopusana toujours, tosolola musique wana ezalaki kaka mpona kobeta lisolo ya ndeko na biso Flore Makinisi. Te, kobeta lisolo te. Ngai na youtuber oyo akufi ya youtuber, soki ozoloba kaka mpona kosolola te. Wana tobandaki kobeta lisolo mpona ndeko na biso Flore Makinisi atiki biso. YouTube mpe ezalaka na décompte final te. Voilà, eza na décompte final te. Molimo ya Flore Makinisi epema vraiment na kimia. Place ezali bongo na morgue ya 51. Baprogramme bokoyeba yango kaka ntango ekopesama le temps, famille ebongisa makambo ndenge toujours ezalaka. Tosola actualité ya musique. Weekend passé tomoni Fally Ipupa kota Uganda, Kenya, Uganda, ndenge azalaki mpena na bamouvement ensemble na bamusicien na ye. Et puis tomoni mpe Ferre Gola en même temps beti Tata Raphaël na poko alongwaki showbiz. Kotala weekend na deux artistes na biso, tomona barival ndenge basepumone, bazalaki active, esalaki yo ndeni? D'abord, pour dire que l'artiste qui domine na minute oyo na Congo, République démocratique du Congo, oyo azolakisa so, soki oke libanda batuna yo: "Tu restes où?" À Kinshasa, à Kinshasa, République démocratique du Congo, mboka baFally Ipupa akomi kokoa mwa référence. Nga na ndenge mabe te, Fally qui domine. L'artiste Ferre Gola, c'est bel et bien, au moins aza na balimite ya makambo na ye. Pourquoi je dis? Ok, explique. Artiste, il faut azala na mapapu. Omoni, mapapu ezala ekende avec sondage. Baconcert oyo Fally abeti na baconcert Ferre abeti, plus oyo eza na sondage makasi eza baconcert oyo Fally abeti à l'étranger. Ferre abetaki a na Congo, oyo ezalaki remerciement ya francophonie, ya réussite ya francophonie, na concert ya showbuzz, mais epesi sondage te. Mais au moins Fally abeti libanda ya mboka, na Uganda, abeti na Kenya, mais tomoni un peu epesi sondage. Sondage eza que mutu so aza quelque part, azo organiser événement moko boye, il faut ekomela motu oyo ata aza na Matete, ata moto oza na telefone te, motu mosusu akobeta liso na nzela, oyebi teke Fally akobeta lelo ya lokola na minute oyo na Bandala. So otuni batekaka ngoki wapi, bakoyebisa oyo na connexion Kinshasa Brazzaville. So oye na Bandala ko otuni ah, naluka place moko batekaka ngoki ya lokola Fally. Baconcert na ye oyo abeti epesi sondage makasi, mais Ferre Gola jusque là, concert abeti eke na sondage, eke na communication te, ebimi éphémère. Au moins kaka langage oyo alelaki epai ya mama Denise, aleli mbongo en plein podium. Étant qu'un professionnel, je critique pas, je dis un professionnel, parce que faut oyebaka même biso nde toza boye, toa baprofessionnel. Tu es professionnel, moi je suis professionnel. Quand tu m'as dit que non, napesa différence, il y a deux concerts wana ebetami presque ba même jour, mais so otali sondage, Fally alekaki Ferre na sondage. On a vu des images, mais so otali jusque là concert ya showbuzz ya Ferre Gola, totali yango mobimba te, ata 20 minutes totali yango te, tomoni kaka bafoto. Bafoto nde bana, c'est vrai, topesa bato basali baanalyse net, balakisi wechi babi image wana Ferre Gola boyebi parce que il a fait le fiasco piaka. Mais non, lelo faut omona yango, omoni makambo ya piaka ekoma nango partout. Même Fally aussi peut faire le piaka. Ça arrive. Eloko ya joueur oyo abetaka balle chaque jour, omarkaka jour mosusu mpo komarke te, oza comprendre, eza normal. Tomona yango mpe na bagrand boîte. Basalaka ba weekend, omona be weekend moko boye balali, ozo comprendre? Donc au moins lisolo ya piaka, tomona mpe baimage ya Fally mosusu ya piaka. Tomona yango te. Ebele. Mais quand on parle de sondage, otuni ngai makambo ya weekend, Fally s'est produit libanda ya mboka, Ferre Gola s'est produit ici en République démocratique du Congo, aussi précisément na ville ya Kinshasa. Pour dire que moto amené na sondage, c'est Fally. Fally, concert na ye impeccable, communion avec public, public eyemba banzembo na ye, on a vu le plein dans le stade. Ce qu'on oyebisanga, so si je dis ceci, je suis un warrior? Non. Je suis pas un warrior. Je dis ce que je vis. J'ai analysé aussi par rapport à un expertise que je suis, un chroniqueur d'investigation, journaliste d'investigation. Natali ke nayebi te. Ntango yo otuni question na, je suis un peu naza directement sage, nabi fo na répondre yango ainsi. Yango na répondre yango, nayebisa yo que ntango Ferre Gola, bato na ye baoyebi ke baoloba ke concert wana Showbuzz ezalaki concert moko ezalaki annoncé depuis longtemps, au moins il fallait tozwa extrait, parce que na omona Fally akomotama ya professionnalisme na page ya Fally partout azolekana, même ata na a na stade municipal, asalaka mwa condensé, moyebi condensé? Osangisi mwa batemps fort, otie mpona bato bamona ke l'événement a été passé, l'événement a été lieu, baloba bongo, a eu lieu. Mais maintenant, chez Ferre Gola, pour Showbuzz, il n'y a pas l'explication, il n'y a pas l'explication. Explication ni baopesa biso? Parce que concert ebetama awa na Kinshasa na Showbuzz, eza grand salle ekoma lelo basalle mythique na biso ya Kinshasa, Showbuzz. Mais lelo ntango ozomona l'artiste professionnel comme Ferre Gola lelo azoréclame que non, image ya Showbuzz ekobima sikoyo te. Te, wana eza baanalyse bandeko basali wana, ye moko te l'artiste. Mais jusque là on n'a pas des images. Est-ce que tu as vu les images? Non. On n'a pas les images. Même image ya Tata Raphaël, moi j'ai pas vu l'intégralité, mais un stade de Martyr basala biso intégralité rapide, hein? Pour dire que soki oza na temps de fête, omoni ke likambo wana, faut applaudisse. Na minute oyo Ferre Gola aza na mwa balakine na mambo ebele ya organisation. On n'organise pas de choses mpona ezala correct. Makambo ya Ferre ozalaka soit esimbi, soit etâtonné. Mais au moins Ferre Gola, c'est un grand dans ce pays, c'est un grand chanteur pour moi, mais il doit bien organiser des choses pour être bien, parce que directement nde nza toyebi que rival ya Ferre, c'est Fally, rival ya Fally, c'est Ferre. Ndenge makambo ezokende, plus tozomona côté bandeko na biso bawarrior, fo batika bainsulte. Ntango bozo insulte Ferre Gola, c'est un local, faut vite réfléchir. Ferre Gola alivre baconcert na balibanda mboka. À plusieurs reprises. À plusieurs reprises. Ferre Gola aujourd'hui, nzembo na ye na Josei eza soki 4e na hit parade ya Cameroun, ozo comprendre? Ferre Gola lelo soki obeti ye na mams, même na Google, et na Google obeti Ferre Gola, tu le verras, pour voir que c'est un artiste déjà, il est connu, il est international, tu vois. C'est là nga na olinga te badiscute ezala entre de Gaulois et de Warrior. Badiscute na bango fo ezala na concurrence, ezala loyale. Nde tomonaki Fally awuti kobeta boye na libanda mboka, il fallait ezala mpe tour à faire, akende na baproduction mo un peu costaud, tu vois. C'est par là nde tokobanda kojuge, tobanda oyoka basondage. Pour te dire, nazongisa réponse na yo na baartiste mibale, sondage ya makasi ya baconcert oyo ebetami libanda ya Fally, Uganda na Kenya, eza réussite totale. Voilà, ya Fally réussite totale. Osoulevaki mpo moko olobaki ya Ferre eloko oyokani kaka ndenge asali réclamation ya mongo, est-ce ezalaki façon ya bien? Parce que bato mosusu baencourage geste wana nde Ferre aréclamaki. Mama Denise, tozolia te. Bandeko mosusu balobi, mpo tolandi bagaulois babino, alobaki bongo mpo mama Denise alakaki, aprometaki akobengisa ye na palais, koyamba ye, babiloko ebele. Tomeka mpe, meka mpe koexpliquer biso yango. Non, étant que omoni Ferre Gola, c'est un artiste musicien professionnel. Mpe tomoni réplique ya monsieur Isidore Kwanza. Nalobi ya Ferre Gola, omoni baartiste musicien baa na facilité omona baautorité. Est ce que oyebi yango? Baa na facilité omona baautorité. Ferre Gola étant qu'un professionnel, mama Denise Nyakeru, c'est la première dame. D'abord, pour moi, je vois ça, c'est le manque de respect. Omoni lelo na Kinshasa, phénomène matolo yango moto ebebisi génération. Est ce que oyebi yango? Ok. Moto mosusu akutani no boye, aye abetaka matolo, oh vie na ngai yango. Napesi Marcelo raison de langage d'aujourd'hui. Lelo omona moto akuta ya ndeni tyanga larko ya ndeni kabelanga, osenga motu na loma, eza babonne manière te, eza babonne manière te. Papa, on a étudié na mboka oyo, fo oyeba ke ya des gens, ya des intellectuels. Tosala makambo te kaka ke mpo na kobebisa génération ekoya. Ozo comprendre? Eya yo komona mwana moko ya moke boye aleka na vie na nga ndeni nalie te, omona ngo ndeni. Vraiment. Ya lokola nga nayepa tonton Smith, tonton Smith ya ndeni oliesanga te mikolo, eza manière te, je le respecte pas. Ozo comprendre? Je le respecte pas. Pour Ferre Gola, cet acte est condamné. C'est parce que Maman Denis, c'est la première dame, aza autorité, elle est digne elle est digne ya korespecte ye. Ferre Gola, so ye un problème, bana basecrétaire, bana bato ebele. D'ailleurs toyokaka Ferre Gola abetaka na David Tshisekedi e na bachristien Tshisekedi. O comprendre? Abetaka na bato bazalaka proche ya président. Pourquoi pas akokaki koluka terrain d'entente moko, koluka place moko boye, amona na ma Denis mpona poser problème ne na podium devant tout le monde? Il faut oyeba yango, des artistes et musiciens, baéducateurs de masse, tout ça, ce sont des éducations. Ça montre qu'aujourd'hui baartiste et musicien na biso bazokoka koéduquer masse te, parce que ntango masse bamona bongo, ah, Ferre Gola kuta osenga mama Denis mbongo na podium, mais ye so bachoqué en plein air. Oyebi Ferre Gola niveau abeto makofi, moto ayebi toyeka Ferre ndeni tolia te tianga bala. Oyebi Ferre Gola niveau bato babeta oyo, bato baza wana, ozo comprendre? Bango mpe il faut bazala na maturité wana, parce que un artiste et musicien, c'est pas un bête. Un artiste et musicien, c'est un intellectuel aussi, parce que ce qu'il fait de composer de chansons, d'encadrer l'orchestre, soki oza zoba, okoka te. Normalement, pour moi, je condamne pas l'artiste, mais je condamne l'acte de l'artiste. L'artiste, il fallait pas arriver là-bas, parce que Mama Denise Nyakero, omoni, na chaque régime yaka na ndenge nango. Omoni régime oyo bazolinga bafingisa régime ya Tshisekedi par rapport à baacte ya mike yango. Omoni Félix Tshisekedi azozala tenté. Tosalaka kinoiserie te. Ferre Gola, c'est un artiste, un musicien congolais, puis en plus c'est un professionnel. Il a fait plus ou moins ba 26 ans de carrière, ti lelo aza na musique. Au moins cet acte est condamnable. Eza acte moko il fallait pas faire. Akoma bongo Mama Denise a autorité mboka, pas aza mwasi. Francophonie ou francophonie? Aza, non. Les gens disent que la francophonie, papa, l'affaire abetaki ofele. Papa, la francophonie, quel que soit Ferre soit abeti ofele, eza bien, parce que Ferre Gola, c'est un patrimoine congolais, aza patrimoine na mboka na biso. Ozo comprendre? Aza patrimoine na mboka na biso, c'est un patriote. Ferre Gola ata abeti ofele, esala nini? Eza mpona 9e jeu na RDC, parce que la francophonie englobe 54 états francophones oyo bayaki na RDC mpona bamona mboka na biso, oyo bayokaka sango. Soki Ferre Gola abeti mpona l'état congolais, mpona mboka na ye, mpona emblème oyo amemaka, drapeau congolais, papa, totika bacongolais yango. Omoni baespoir basankara lelo, baninga bapeti baoke chik baotanga bien te na kikinoiserie. O vie na nga, ozoyeba te ke non, moto na adressé parole a mokolo na nga, moto na adressé parole à autorité na nga de bonne manière compte. O comprendre? Ferre Gola ana bureau malamu te na ndenge mabe te. Mpo nini nalobi bongo? Pourquoi eloko yango ezonga toujours à tout moment? Bato tu baréclamaka bureau affaire ezalaka bien. Papa, acte wana est-ce que ezalaka ye moko la personne to yaya condamné bana? Acte wana ya komona Ferre ya kosenga mama Denis mbongo, oyebi ke bacritique Ferre plus. Si. Est ce que oyebi ke bacritique Ferre, bacritique Ferre makasi? Acte wana ya kosenga mbongo, moi je voyais ça, c'est comme si bato bamontaki yango, mais j'ai vu les images. J'ai dit yango nayebisa yo. Namona aza na stade. Nayebisi yo, papa, un artiste musicien, c'est un éducateur de des masses. Ferre Gola était devant qui na concert wana? Le président était là présent. Devant la population congolaise. Président azalaki. Devant la masse ezalaki wana. Ferre Gola, il pourra pas donner, c'était adressé qui direct. Ozo comprendre? Papa, toza bato, on est des humains. Un humain doit tourner sa langue sept fois et réfléchir avant de dire. Je condamne pas Ferre Gola, mais Ferre Gola a été mal accompagné le jour-là, parce que tout ça se prépare. Même biso na journaliste, même ndenge oyambi nga, tu as des sujets que tu as préparés pour moi. Ferre Gola devant la première dame, pour moi, je ne trouve ça eza un peu bassesse. Étant qu'un artiste professionnel, il fallait kutu asepela na présence, mais il peut pas dire ça que Mama Denis tozolia te. Eza ba acte oyo ebebisi génération, eza ba acte oyo lelo ozomona congolais azokoka suki koluka te, aza kaka na matolo. Il faut moto alia na motoki na yo. Yango napesi yoka exemple kaka un Brazzaville alongwe Braza maye Kinshasa, aluka mbongo. Tonton Smith, omona yango te, akozala ne mpe boye, afandi mpe na baza, ake na ye mpe. Epa Remi oyo asengi, akomi ne mpe moto abisengasenga. Malobi te, moto aliaka kaka na motoki na ye. Donc Ferre Gola, ndenge abetaka musique avec sa belle voix, ekokutanisa ye na bato nyonso na monde, même voix na président Joe Biden, Ferre akokutana, parce que ana voix angélique. Mais Ferre Gola devant Mama Denise Nyakeru, c'est la kinoiserie, elle peut pas faire ça. A éduquer génération ekufi, basankaka baboma génération, bato baboma génération na bisengasenga. Affaire mato bave na biso, bazakari baswe baya na kinoiserie façon moko boye oyo lelo biso bakinois babenga otaka bamboka si bamwa seka biso. Ah, oyo esprit kinois. Esprit kinois eza nini? Esprit kinois eza nini? Kosenga, kotonga matolo. Esprit kinois yango wana. Omona kinois azopréféré alata elamba moko boye ya 50 $, mais ye moko atouchaka même 50 $ te. Aza na iPhone ya 500 $. Tuna ye, salaire zéro, mais aza na iPhone ya 500 $. Bato mosusu bazokɔta bonganga, misusu bazopesa basystème facilité, tout ça eza baartiste musicien, faut bazala contre yango. Makambo ya mabe ezosalama na mboka na génération oyo, nga nalobi yango, moi je condamne cet acte. Ferre Gola peut pas demander Mama Denise. Mama Denise aokabela kutu Manike 4000 $. Manike de John, bakabeli ye 4000. Ebongo Ferre Gola, Manike kaka, Manike kaka de John, ayaka moto aja lelo akanga foto na Mama Denise, aza 4000. Naza na papier wana so naa nango, si je trompe pas, j'avais ces papiers na nini na nga, parce que nasolaka na fondation Mama Denise Nyakeru, bapesa Manike 4000 $. Ebongo Ferre Gola chez Mama Denise? Donc ce sont des choses, artiste faut akoma lisusu encore professionnel. Je dis pas qu'il est pas professionnel, mais devant des gens, il faut koyebaka maloba nini okoki koloba. Ozo comprendre? Okoyebaka maloba nini oloba. Même je pense pas R Kelly akoloba na Joe Biden oyo opesanga mbongo, même pas. Yango nayebi biso bamusicien balaka na facilité okutana na baautorité. Est ce que oyebi yango? Ah oui. Bayambaka bango mpe. En plus, famille wana, c'est quoi, Tshisekedi, Ferre ayebi bango très bien. Il fallait asala yango d'une manière professionnelle, parce que lelo ozomona régime oyo baobundisa yango makasi. Ntango baosalaka biloko ya bongo, baomona ondie c'est comme si mbongo bazobimisa, parce que francophonie déjà mbongo ebimi ebele. Tozoki mpe déjà na baélection. Tokende na baélection. Donc pour moi, je dis que Ferre Gola aza l'éducateur de masse, je l'aime beaucoup. Devant public, faut kotalaka makambo nini okoloba. Tala lelo sikoyo ndenge makambo ebimi, bakomisi orchestre na ye, bamobengisa yango. Ken Mpe nabengi yango, Ken Mpe nabengi yango. 4 Mama Denise. 4 fois 4 Jet Mama Set, Denise. Mama Denise. Donc eza bien Orchestre te, mais bénévolat. au moins Ferre, c'est un patriote, azo accompagner chef de l'État, c'est bien. Mais makambo mosusu basala yango na coulisse. Voilà, makambo mosusu basala yango coulisse. Petit à petit tokende déjà kochuter. Fally Ipupa le 25 novembre awa na U Arena na Paris La Défense. Tomoni ndenge nini bandeko na biso bakombata batelemi lisusu makasi pour dire concert ezala te. Puis calendrier mo ozocircule, le 25 wana match ya rugby ezala wana. Kotala bamwana nde komoleka nde bamo kocombattre concert ya Fally Ipupa oyo azala première Congolais akende se produire na Paris La Défense. Okelobani? D'abord, moi je dis bacombattant ve na biso, Bokechu oza vieux, mais trop c'est trop. Oyebi ke wana osala no comédie, osala so analyste, parce que bakofinga, okomofinga bato bamimbele, bamabubu, babanini. Nazomona ondire bangala moko basali série na bango, bakomi non. Écoute-moi. Afinga nini? Yoka, bamangwele kaka afingi inoserera, akoma babenga bato tu barera, barorira. Ye mpe so babenge Bokochura po alie mpe mbongo ya ve na biso oyo auta Angola oyo. Sokoko. Laurent Sokoko, c'est un traître aussi. Omoni, tunanga nini, tosala komba moko, tunanga nini. Toboyi te, na chaque mboka ya des opposants, mais bavie na biso wana ekomi ya mabe. Bango na bakomanda iso ekomi ya mabe. Mais mon frère, je te dis, bino banda olobaka o mboka na biso eza dirigé na étranger. Lelo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi, soki bayebi te, tosali francophonie awa, tosali francophonie awa, bapaya baye, tosepeli te. Tala, balakisi depuis Congo ebanda, Congo tomonaka baimage ya bien na ba TV5, na ba Hero News, mais image ya République démocratique du Congo, bato baotala yango on dirait na poto. Tu as pas regardé ça? Tout ça, c'est qui? Félix Antoine Tshisekedi. Awa lelo, place oyo ezalaka piscine na Léopoldville, lelo Félix Antoine Tshisekedi azozongisa yango, azotia place wana ekoma ezonga place publique. Lelo tozomona kobota ofele ezalaki lisolo, mais ekomi réalité. Ozo comprendre? Petit à petit, Félix Antoine Tshisekedi moi je suis politique, hein? Mais ndenge abandaki Tosala manda na oyo tomona ndenge te. abandaki makambo oyo. Tomoni ke bato oyo batikelaki ye mboka na ndenge ya mabe. Mais Félix Antoine, étant que sage, azomema yango bien. Siko bave na biso babokechura, nga mpe na babenga bokechura, ve na biso te. Wana koma ofinga bato, parce que wana eza combat te. Okoma ofinga bamangwele, bamabumwa, bato oyo nani nani, Innoss'B, nzoto ekuba, eziebazieba. Oh papa, ata yo moko, wana ekomi théâtre. Wana baosala su combat te. Bamusicien wana baa na problème te. Balanda bahomme politique, balanda bato oyo bazwaka mbongo na caisse ya l'État, bato oyo lelo bazofaire souffrir population, bato oyo lelo bazoboma mboka na biso, surtout bato babandaka depuis Mobutu ti lelo bike baza na gouvernement. Eza bango fo baya nde na baliti wana, babisa Félix: tala koto, tala koto, tala koto. Mais komi nango mafinga. Talaka, namoni bazofinga niveau baofinga Inoserera, soki Inoserera, bafinga Wazekwara, bafinga Jibirira, bafinga ntina Falira, bakomofinga. Tala niveau. Est ce que wana eza comédie? Ve Boketu, s'il te plaît, toyebi je na yo. Est ce que tondimaka yango te ke yo oliaka mbongo ya Sokoko? Lelo Sokoko arejoindre gouvernement. Omoni ke boza bamiyibi, boza bamiyibi, parce que so boza na besoin, boza bavrai opposant, venez dans ce pays, venez faire votre imposition ici, c'est pas ailleurs. C'est parce que boza na poto. Ve Boketu, so bayesika bazongisa mboka niveau asala matanga. Ah, papa, papa, de un, tu vas dans la politique, il faut être intelligent. Babe na biso Bokechu, français, mobulu. Français mobulu, après plus tard, tomona ve na biso, so régime échangé, ve na biso aya, ayotia candidature. Niveau na oboya yango, même ve Bokechu, mangai niveau na oboya yango. Parce que bango bato baoseka, bango mpe baza ba incapable. Ba incapable, papa, obiki ekomi na soni. So ve Bokechu azoleka, insulte na insulte. Kofinga na kofinga, bato azofinga baya ba innocent. Fally aza ministre, Fally aza ministre to Fally asala na gouvernement. Mais pourquoi bango bakomi kaka kos'attaquer na baartiste ya musicien? Donc ekomi cop, ekomi shida. Tama basali Kofi na Dubai ya pamba. Donc ekomi système moko boye bakomi kosala yango. Mon frère, on doit vraiment kozwa conscience na biso ezonga, conscience na biso fo ezonga. Bandeko na biso bacombattant bakenda poto, bakipaka bafamille na bango, bakipa bamisu mpe ebele neti Wazekwa, neti nani, vio nani. Est ce que Bokechu esi atinda 200 $ na famille na Kinshasa? Bafamille baya na makelele, baosouffrir, baosouffrir. Mutu mosusu ezalaka keno ozobundela mboka, peut-être mosusu baleki babengaka o chaque fois ozoteka. Bokechu aza na mutu moko te azwaka charge na Kinshasa. Epa na bango kuna, so na Yolo, soki nini, porte ezalaka te ti lelo. Mais Bokechu abeti plus de 25 ans, ako plus de 10 ans, totyaka 10 ans, akenda poto kala. Kala. Sikoyo après temps bokomi, ekomi cop. Mon frère, totika baFally, baFerre Gola, baWera basala musique na bango. Baza ya politique, musique eza ya politique. Musique nde peut-être ekopesa unité na nation, musique ekopesa kimia na nation. Siko mpwani bango bazoboya bamusicien na biso babeta? Tomonaki Ferre ataki kobeta a na Tata Rafael na Francophonie, ayambaki nzembo na biso ya Est, eleka na ye ntina ba TV5 na ba France 24, mpona bayeba ke non, pays na biso Est, mboka na biso ezalaka agressé. Siko bave na biso, bango na mopanzi na bango ezalaka baboyikotaka baconcert. Eloko nini basalaka na baCPI? Balettre nini bakomaka? Balakisa so bapreuve, bana démarche mo basalaka te. Ekomi kaka boya kofinga bato bararera, barorora. Donc tout le monde est rwandais, donc tout le monde te. Papa, koseka te. Omenga mpe nanga Bokecu, ata naa na Paris, osala nga eloko te. Nakoloba boye, ata na Belgique nakoloba boye, po akala mpe te nakokende na poto, nakoloba boye. Non, bakomi exagéré. Papa, Félix Antoine azwi mboka na état moko ya mabe, état ya mabe. Félix azwi mboka na état ya mabe. Bwanda olobo batiela biso Congolais, batie mwana mboka, bokomi combattre ye lisusu. Bino bakombata, nalobi, est-ce bato bondimaki ke kuna boulevard Church e na kati ya GLM, mpo bomona ke mosala esalema? Lelo tomona yango. Nga neti nakola, namona nzela wana te ati nakola, mais na tomona yango kaka lelo. Tomona nde bato bazolekana. Botika bamema mboka na biso na développement, bameka mboka na biso na réussite. Mais ntango bino bandeko boza libanda, boza contre ndeko na bino. Yango omoni lelo bakomopesa Joseph Kabila Kabange raison. Congolais aza moto achange te. Mpe na biso nani, Kimbuta alobango, mboka oyo so oyebi yango te, moyen baexpliquer o. Eza te. Voilà, merci beaucoup Peggy Titan. Toshite, nayebi toki oloba nini, parce que tomona bavideo ya bawarrior badétermine basala Fally Ipupa cadeau ya disque d'or, basali challenge tout okende. Cadeau? Arena. Ya bango mo? Bafan te, bango nde basalaka Fally Ipupa azwa disque d'or. Ah, ok. Formule 7 ezala première disque rumba oyo ezwa disque d'or certifié na SNEP. Badétermine mutu na mutu nde baoke Paris La Défense, ezala déjà ba plus de 45 000 personnes basomba badisque na bango oyo. Enfin, SNEP a certifié Formule 7 apo apesa bango disque d'or. Idée wana, bawarrior nde badétermine. Ouais, c'est bien, parce que un artiste aussi doit être motivé. Quand tu as tes fans oyo bamotivé yo, c'est bien. Yana bafani mosusu toyebaka kala nde tomona na sera Wenge, ezalaka koswana, mais jamais bandaki kosombaka badisque ndenge ezalaka vraiment, ndenge ezalaka. Mais pour moi, idée wana bawarrior baya nango ke bazomotive artiste, artiste pas azomonter en puissance, azopesa mpe elengi na mboka na biso, parce que quand on voit de Fally, on voit directement la RDC. Déjà babiloko wana bango déjà baosala, pour moi c'est encourageant, c'est bien. Et surtout l'album Rumba oyo Formule 7, eza album oyo ebeti makasi, il y a de belles chansons, bato bayembaka yango ebandeli ti suka. Soki Fally Ipupa akozwa album Rumba et album Rumba azwa yango disque d'or, je pense que ozala mérité, parce que eza album moko boye en 100% esimbi. Voilà, merci beaucoup Peggy Tita. Tokomi na suka nde déjà lobaki bato bakoki retenir nini et puis badédicace. Non, bato baretenir, toya mboka bazoba te, mpe bato baza na besoin basoutenir biso mpona matango toza nango. Vraiment, nalongoli lunette nanga avec tout le respect que je vous dois. Bolandaka bino bilobaloba bato te, on est là pour communiquer, informer. Tosalelaka bino mpe mosala, toperdaka baénergie na biso so aire apasi, bosungi biso, surtout mpona Flore, ekozala très bien. Mpe en plus, biso oza na biso une église au milieu du village. Vraiment, mama Denise Nyakero, la fondation Denise Nyakero, merci aussi na papa na biso Titan Kalongi Eden oyo azali candidat ya Funa, oyo alobi mpe akosoutenir biso. Vraiment, na bato nyonso bakozwa likanisi, bakozala na courage mpe volonté ya kopesa quelque chose, vraiment ngai na kolobaki Nzambe amona bino. E mpona makambo ezoleka na surtout na musique, courage ya Fally Ipupa. Vraiment, déjà là totikali kaka na un mois, donc New Arena ezala na U Arena ezala na novembre, Wembley je crois ezala l'année prochaine. Non, en décembre, décembre. Donc aza na deux grands concerts kaka ndenge esele oyo alobaki. Donc c'est encourageant, nabeteli ye maboko. Et surtout Wembley wana eza opesi mbwa boye, yo yebi eza c'est pas la mer à boire. Donc il faut concentrer un peu makasi, tomona résultat ya bien. Déjà U Arena, nayebi ke Fally Ipupa déjà aza habitué déjà na baconcert, surtout na Paris wana, na état Schengen, déjà abeta baconcert, bato bayaka, ezalaka bien. Donc je dis aussi courage à Ferre Gola, Jésus de nuance, mpona dynastie oyo tozozela yango. Donc donc bato tout bamoure ya bonne musique. Merci aussi à papa chéri okala mingi te aokende na États-Unis na bamusicien, azala na Dallas epa boss Mamani, akobeta place, akobeta epa vie na nga, place bakobeta na Dallas epa vie na ngai. Donc abi kutu so baplein eza akotindela nga. Donc courage à papa chéri, merci aux félicitations aussi à Fabrigas Maestro pour son trophée d'Afrima. Je dis aussi félicitations à Fally Ipupa. Donc félicitations à bato tout. Artiste tout bosala mosala bien. Fierté bien. Je dis aussi merci à Ig Bin Filé. Namoni que bato banégligeaki pas, mais c'est un humain, parce que acte asali ya considération apesi biso bachroniqueur, bayoutubeuses, vraiment Bina Filé, Nzambe amona yo, okende liboso lisusu makasi. Yango omoni Nzambe atikaka te, azalaka na yo, succès na yo ekomata lisusu na acte osali. Mpe en plus bayebisi ngo osali répétition spéciale pour nous rendre hommage ya chroniqueuse Fleur Makinisi. Donc merci, merci mpe na Marie Laure Mwaka oyo atiaki bavideo ya Flore, apesaki biso mpe apresentaki bamécondoléance na ye na organe tout ya presse en ligne. Vraiment merci na ye, merci mpe na mobali na ye Rodrigue Nzolo, parce que kala mingi te bazobalana. Merci na Charlie Boutique, Charlie Lubulu, merci na bato tout vraiment Kadete Kasala, boza ebele. Merci na Connexion Kinshasa Brazzaville, merci na yo Alex Ngandu. Vraiment nga biloko nasalaka nao, nalalaka tongi mbala moko, nasantaka ke. Osalaka makambo ya bien, ozalaka vraiment combattant. Donc merci, continue bongo. Tozali na biso une église au milieu du village. Nazalaki na parti pris ya motu te, naloloba oyo tozomona mpona ekende. Mais merci na Siti na la Perle, mwana suka na bango. Vraiment ye aza vrai na nga, parce que bafaux mpe bazalaka, mais nga sikoyo naka bavrai na nga, parce que nga ma nozomona na matanga na baboya okende, parce que biso toza lokola bakarimi mokonzi. Donc makila na biso ezalaka mabe. Soki place ya bato bakoluka bakosela likambo, taka nga bakoselanga makambo mpa Ken Piana na tiela ye poison. Mwana mobali kitoko lokola nga oyo naleki famille ya Ken mobimba na kitoko. Ah, Bogar. Ouais. Ken yo leki te kitoko. Nga naleki bango nyonso, naleki na ye azalaka na poto, naleki bango tu na kitoko. Nga na mobali kitoko ya kolinga te, yaka aire moka babiloko na mela na Kinshasa. Kinshasa elinga te, mais kami te naokende nga poto. Yango moni producteur na ngai Raoul Itono, Prince te Diama, alobi ke défi eza. Moni nga mpe défi eza. Oye bato omona ve na ngai Didie Nzita atokita na Belgique, mais bato baotuna ye, tokanisaki Pegi Titan oza mwindu lokola ye. Ve na ngai Didie Nzita akiti na ye Belgique, mais alelabi pesi na ngai Pegi Titan. Même na bamasa nga bajunior Luwere, bapamela Chekula, bato ebele na poto balobi batite etikali kaka yo. Yo oyebi yango te ke etikali kaka nga, bato tu bakei kei ti etikali kaka nga. Ozo comprendre? Donc merci na bato tout. Vraiment, je suis de cœur avec vous. Merci na Alex Ngandu, mwana suka na bango, mais mayele toujours. Donc toza wana pour communiquer, pour informer. Merci. Voilà, merci beaucoup Peggy Titan Natano. Merci na batutu oyo bozwi vraiment temps tala biso. Soki bosepeli na émission, n'hésitez pas à repartager, botia bacommentaire, baj'aime et puis bosabonner, et ça fait vraiment plaisir. Un grand merci na boutique Dame Bijou Molato Kandakanda A2 sur Kasavubu, Mega Top na Inza A63 sur Kasavubu toujours, Monasu Mega Top na Nyango 197 référence arrêt major. Merci na Obama BCB Jean Talafi depuis quelque part, JBL Kadima deux fois para canadien, le roi des salsa, Motema Louis Coq, papa na Jaden Otala biso depuis Ottawa. Un grand merci na Henri Bakou TGV depuis Californie, Hollanda biso. Na moni lisusu mon vieux papi Mwakala na carte Kigan, Nathalie Ramazani Mwasi Nzambe, maman na Maëla Oni ya Motema ya président William Ikona, mère double Baxele la millionnaire, Hollanda biso depuis Colorado, Denver, na kati ya États-Unis. Merci na bato to bozali mpena branché, scotché. Mon vieux Gila Lusinzi, papa na Giliana na kati ya Cape Town, na bosani yo te. Un grand merci lisusu na staff kitoko oyo Connexion Congo Brazzaville chez Tonton Smith, place bayambaki biso. On se retrouve à la prochaine, ciao.